Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Voilà. Mbote na bandeko banso bazali kolanda biso uta Nkamba Eluselemi ya sika. Tokomi bongo na ngonga ya 7h55 minutes epai wapi biso banso tosili bongo kozala na kati ya tempelo. Kuna tosili bongo koliesama bilei ya bomoi epai ya papa Euh, Mvuela Gaël ye azali bongo mondimi azali mpe moyembi kuna na euh, groupe de guitariste kimbangiste ye atangeli biso mikanda mibale mpe reference moko abandaki mateya na ye na mokanda ya kobima to mpe exode 21 à 17 atangeli biso mibeko 12 ya lingomba mpe akenda kosukisa mateya na ye na mokanda ya Luc chapitre 23 verset 44 à 47 Mpe apesi biso reference na mokanda ya Matthieu chapitre 13 10 à 17. Ya solo kuna na mokanda ya kobima abeti sete na mobeko oyo elobi ete koboma te. Ya solo ndenge tokoyokaka ba maloba ya bapapa na biso oyo batikela biso. Papa Fuma Mbanza ye abanda koloba ntango nyonso ete Soki totali na ba malita na biso, bato oyo bakokufaka na bolingo ya Tata Nzambe bazali moke mpe nkembo basili deja kozwa ya bango esika, mpe bambuta na biso ya lingomba baye bakolakisaka elongi ya lingomba basili bongo kozwa na bango ebonga mpo na kozela bobimi ya Papa Fuma Mbanza. Kuna tozali komona bongo bobimi ya mama na biso Mama Anto Maikiese ye wana azali kokita malembe malembe na ntina kozwa esika oyo ebongi na ye. Kuna mpe tozali komona sekirite oyo bakotengelaka Nzambe Molimo Mosantu. Bango wana tomoni bandeko na biso ya pied gauche, tomoni ba FARDC, ba scouts mpe ba protocole. Bango wana bazali kobima elongo na Papa Fuma Mbanza oyo azali kapita Eluselemi. Mokengeli, mosungi mpe mobateli ya bampate na kati ya Yelusalemi. Ye wana azali bongo kokita mpo na kozwa esika oyo ebongisami na ye na mokolo ya lelo. Papa Fumwa Mbanza oye! Papa Fumwa Mbanza oye! Oye! Yango wana pa Charles, nakopesa maloba epa na yo. Tondele mama se prete mukuvudile moloko la keke nanga voto muni sede tuta fwambanza ule bakene fulu pe muvingila programme isidi kunima mpe unu elumuka tano lumuka salanga bene salibe libundu mpe ye bibeko nanga voto kele mundu asambu kuna tumene longola nanga bikapu tuwudi wa mama se prevu buti butulanda programme tuka muyeliselemi Nde tosala ngolo twaka na mboka tuta mfuma mbanza mudikila nkangu to mboka mu Yerusalemu tulanda programme tuka mu Yerusalemu. Vunda vana fulu kondo kwa lekuka. Pungi a kumaman. Susumuka Kindu Tintama Mukunda Kunatin. Pungi Anditusu Kwatata Ndwangis. Ba tata i ba mama kia mbote kietu eh. Awe tukolele beto mpe tuletezi o nkombo ya Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Bilei na biso ya bomoi bapesi biso yango nde kobatela biso moi mobimba. Ba programme nyonso mpe lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Ntango nyonso tozali koloba ete tolanda maye oyo Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, azali nde koteya biso mpe kotinda biso. Mabondeli makasi mpe tomipesa mingi na misala. Misala ya botongi lingomba. Biso moko toza komona ndenge baza kosenga biso bikateli. Bisika ezali ebele oyo ete esengeli mpo ete fo etongama. Nionso wana lokumu ya lingomba ya Tata Molimo Santu mpe elaka ya makasi oyo ezali ete botongi Yeluselemi. Atako bitumba ezali, kasi biso tomipesa mingi na misala. Ezali nde Jejeki moto ayembaka nzembo wana ntango nyonso, ete Yelusalemi ya kala etongamaka na bitumba ya makasi makasi. Ya biso mpe lelo oyo, Yelusalemi ya sika ezali kotongama na bitumba nyonso ya makasi makasi. Tozali kolemba te kotia maloba ya Papa Mfumua Nlongo, Papa Diangienda Kuntima, oyo azali kolakisa bitumba ebandaki banda 1960 tee na 81 nde ndako ya Nzambe eye kotelema. Kasi koloba te eke banda 1981 wana bitumba esili. Eye lisusu makasi awa à partir ya l'an 2000 balobi ete totonga Yeluselemi, soki totongi Yeluselemi te mpasi na biso ekosila te. Yango papa Mfuma Mbanza, papa Dialunga na Kiangani, tango abandi misala na ye na l'an 2001, Alobi ete bitumba ebandi et surtout eke ennemi azalaka mutu ya libanda kasi soki ennemi akomi mutu ya kati ya ndako etumba wana ezalaka ya mpasi yango ezali komonana yango tolemba te. Po tozali dejà prepare na ba tata, ba papa baza koyebisa biso makambo nionso oyo ezali komonana. Tozala bana botosi, totosa ndenge ba tata bazali koyebisa biso, soki totosi nde tolongi. Yango tozala pe makasi na mabondeli, tomipesa mingi na misala. Kotonga mpe kolona mpe kobokola. Lelo ezali vendredi, soki tosilisi ntinsani na biso awa ya ba tata na ba mama nde tokoki kozwa pause. 10 heures tozongi awa mpo ete tokoka kozwa programme ya beko, pamba te toyebi ete vendredi nionso Tokozalaka na beko ndenge Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani asengelaki biso. Tosilisi boyo tongo lelo o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Kulula moko. Voilà, tosili bongo koyoka maloba ya Papa Mfumu Mbanza ya ntongo ya mokolo ya lelo, mpe tosili bongo kolanda malako oyo ye asili kopesa na biso. Lelo ezali bongo mokolo ya vendredi, mokolo ya mitano, mokolo oyo tokokanisaka mpasi ya batata mvwala, mpasi ya Papa Simo Kimbangu mpe Mama Mwilu. Yango wana tokokotaka mabondeli na ntina ya kokanisa mpasi wana. Nde asili bongo kopesa biso malako ya ntongo ya lelo ete tozonga awa na ngonga ya 10 heures mpo toya kozwa programme. Esengeli totosa mpe kolanda. Nde totiki nzela na ba animateurs. Bamama toleka, bamama toleka, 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 mama. Bamama toleka, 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 toleka. Bamama, bamama, bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, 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 bamama. Bamama, bamama, bamama. Bamama, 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 bamama. Bon. Bamama, babengi batata. Batata, batata, batata. Batata, batata, batata. Batata, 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 batata. Bamama, bamama, bamama. Batata, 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 batata. Bababa, bababa, bababa. Batata, batata, batata. Batata, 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 batata. Batata, batata, batata. Batata, batata, batata. Batata, batata, batata. Merci Fatshi. Azola kwange yise yekwa mwana ngitata mwanda wa velela mfumo tufukamane vutula funda lya matondo ye matondo kwa beno batatu bandongo muna mana malukwama kutuvangilanga muna ntangu za onso no mbatuvutulilanga matondo beno lukutubanzili lutulundili muna fuko wa vimba kwa bete lugeni fi mavimbi tutombokele mumongo wavelela mkuluvutulila matondo tutambu dimpe longi litukili muna nkanu tata nzambi lina na wavauka lina linaito longi muna mwini wa vimba esalu kienu mpeke ya nthungulu kimonekene ntangu ifweni mpasipo twakota muna bisalu bina bikuba mane muna tukuna tela mani tulilombe lwakala yetu nthuhadi sumbola yivonza yakala na pi banzila mbanzo iluselemi yemvivimya mbanzo iluselemi kwa nkangu unaokotanga fuku ye mwini ye uvaikanga luvuva mutulombele tudiatilanga bwa bwingi bina bisengo bikondo lomeso beno kaka intanini lwavananga mpe nthona izaiko baba kuna byatuadi singi nza katulendia kulusongako bahonso mayokanga kunthya nthangu beno luzeyi edika katutalombela bikala tusalisa mpasi lwa kutuana luvuvamo moma onso makondo lobetela lwavemphola menga mabantu matakuna tyamuki votutalili kuna est RDC nsi yange yakivwila luvuvamo tutalomba yengwiza ni tutalomba kwa bana bena muna mphasi za tutu kamuna mapelezo matupitala mufulu bya wonse bya mphasi mfumo ngeyeka ka intaneni tulekelela mino wao tutalomba fuku ye mwini kani muna sambu kimusikini kitakwenda betela beno sula kutuwila mpasi vulu votwila kunsa nthangu lumbu kya unu kya wonso no tutule na mokomelo kututanina munazola kwangese yekwa mwana ngetata mwanda wavelela amen twende nukyambote. Ndinga Nzambi bokele, ndinga Nzambi bokele, ungai budidi mutempelo Luiza twakota o asi twatunga yo Luizeno. Ndinga Nzambi bokele, ndinga Nzambi bokele, ungai budidi mutempelo Luiza twakota o asi twatunga yo. Satana kafwa ntomi musala salwe. Ngelongi kiwatibingile mulonga kangwaku basi basoba mavangu malanda tata kimbangu. Ngemama kiwativingile mukaila nzambiaku basinza ya visavo vongeye mama mwilu. Bana bamekwa musungeti kwa muswa mono kyangani kadi mono ya lukotesa kadi beno kaluzoleleko Afrika. Luizeno twatungayo twabake mpuluzu twakota o twatungayo Luizeno. Europa Luizeno twatungayo twabake mpuluzu twakota o twatungayo Luizeno. Amerika Luizeno twatungayo twabake mpuluzu twakota o twatungayo Luizeno. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.